Ntango yo ozalaki awa, eh? Ntango toye na mutuka, nzela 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 nzela, tolobi nini? Nga nayebisi yo, soki batuni yo kompani nini ozokende nango, Iberia. Ngam nayebisaki okende na Iberia, yo olobi Iberia kule. Nga nayebisaki olobaka tu habites au Madrid. Ntango naloba ye nyonso, batuni yo tu vas où? À Paris, chez ta mère qui s'appelle Karine. Nalobaki nango te. Sikoyo yoki oloba nini kuna? Monsieur, j'ai ma voiture, hein? Yoki oloba nini kuna? Il faut kota classe, tika kopanza makolo no balalaka yo. Luka nde okota classe, c'est pas normal na age na yo, mokolo lokola yo. Omoni mpasi onyokoli nga, nafuti 800 000 mpo balibere oyo bango okende kuna na Kobe, bango okende kasho. Nafuti 800 000, mama. Billet ekufi ya 1150 euro ekufi. Oyo kanti ya mokanda nasaleli yo. Tala, zonga no Kini. Soki oboti, ozwi mobali no wana ya ndoki, bino mibale bozongi na bino, bovanda na bino awa. Ke okotala mutuka na kotika yo soki okende. Tala, kende ovanda no na église, c'est mieux. Kende kuna, mutuka yango wana. Ke ovanda no na église. Ta bato mosusu bayokisa bato soni awa. Moto aketo, tali bungo na ye nyama. Eloko oyebi, oya komata likolo ya ndako, bapanza makolo. Mpo bapanza makolo eza facile, mais mpo osala makambo oyo oyaki na mboka oyo, oyeba osala yango te. Ndoki, motema mabe. Outi wapi yo? Obimeli wapi? Na mboka nini? Nani asala yo? Eza Nzambe? Nakoti yo doute, oza normal te yo. Oyo mwasi ya ndenge nini, mokolo lokola yo? Oh là là, nayoki mpasi mingi na motema kotala image oyo tozomona, oyo biso nyonso tozoti kolanda ndenge papa oyo ya mokolo azofinga mama ya mokolo boye. Esali mpenza mpasi na motema. Antake ngai mpe la reine Nzinga naza mama, esali nga mpasi mingi na motema komona papa ya mokolo ndenge azofinga mama mokolo boye. Oh non, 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 non. Oh Nzambe, mpona nini, mpona nini kofinga mama mokolo boye? Ata kutu mwana moke okofinga ye boye te, papa. Ata kutu mwana moke oyo aza na age ya 5 ans, okofinga ye boye te. Soki ofingi ye mabe, mwana mpe akosilika, ekosala bien te, eh? Na miniti oyo mama oyo aza na point moko ya faible. Yo nde motu omemi ye na Poto, soki mpe na Lola, soki mpe wapi, eh? Oza soi-disant gang, okotisi mama oyo soki mpe na Poto e, soki wapi, toyebi te, eh? Partout kaka oyo omemi mama oyo, olongoli ye na pasi, omemi ye na mboka mosika mpo ete afutaki yo mbongo. Papa afutaki yo mbongo, omemaki ye ya ofele te. Eyeba papa na ngai, papa wa motema mabe oyo auti koloba awa, auti kofinga mama bata mokolo boye. Mpo na nini kozala niveau ya boye? Donc esali mpenza mpasi na motema. Donc moto oyo ayebi tata oyo, ndenge ye asambwisi mama ya bato, alakisi elongi na ye, biso mpe toza na posa mpe bato bayebi ye batia bafoto na ye, tomona ye. Ye ndenge asali likambo ya filme mama mokolo boye, afingi ye, azangi ye respect, alobi na ye babêtises oyo, donc mafinga moko kutu oyo bana kutu bakoki mpe kolanda yango te. Mpo biso bamisusu, bana biso batalaka baprogramme, babiloko biso topostaka, batalaka mingi na basite na biso, balandaka baoyo bamama bazosala, baoyo baparent na bango bazosala kati awa. Sikoyo eske tokopesa bana na biso explication nini soki balandi video oyo? Tokoloba na bana na biso nini, eh? Yango bana na biso bazoyina biso, yango bazoyina biso, bazobabaki bino bato mwindu mpena ye bozala makambo moko mpana bamindele bazomona makambo oyo te, eh? Ennemi ya moto mwindu ezalaka kaka moto mwindu. Ennemi ya moto mwindu jamais ezala mondele. Yango na so bamindele bazola bamboka na biso, bazosala bamakambo nde balingi. Boomona bango ke oyo bato oyo babebisi Afrike boyeboye. Non, biso moko nde bato tozobebisa Afrike, biso moko. Ndeti makambo boye, soki azalaki mondele, okotisa mondele, okokaki koki kofinga ye boye te. Olinga ozala kutu yo nde moto okotisi ye yo ganki, olinga okóma lokola boyi ya mondele, olinga okóma lokola boyi, olinga balanda mondele ya bato nsima nsima. Mais comme tala aza poso na yo poso mwindu, donc osali ye na ndenge moko kutu, donc ata kutu bale oyo bato babetaka kutu eza nango kutu malamu. Ata kutu lipapa oyo tolata tokotela yango bawese kutu opesi yango valeur ke mama mokolo boye. Tala mama bato azangi mayele, asili mai na makila nyonso koloba koyoka po ete akokimela wapi? Mama bato akokimela wapi? Atala pe baza pe butu, meme bazalaki na moyi akokaki kokimela wapi mama bato? Aza na temps moko nanu critique, ozofinga ye na zemi na ye he! Yango ba papa boye pena nani asala bino penza ko ba papa oyo nani asala bino nani asala papa ya boye soki nazoloba bino po ete boza ebele mosusu susu ye kuna auti kosambusa mwasi ya ze nini mwasi ya bato ti omemi mwasi ya bato ofilme ye mutakala na ba salite nionso wana ofilme mama bato eh yango na bino ba mibala ba marque oyo ngala ba mibali oyo ba kasa kaida ba pantalon ezeba botika koniokola basi botika ko maltraiter basi tokobanda kaka pe koloba tokotika te tokobanda kaka koloba bino bato oyo boza mitema mabe oyo bomesana ko filmer basi oyo bomesana ko filmer mitakala basi oyo bomesana kofingaka basi bobanda obima Papa oyo akanisi ndenge asalaki likambo oyo boye a filme mama oyo atia yango na ba reseaux sociaux toko betela ye maboko non mutu abeti yo maboko aza te ba emission ebele ebele basaleli yo kuna landa pe bato bazo benga benga ti hein neti Desho de Nar TV ye asali pe emission na ye pe bato pe babengi atie numero ya telephone Batu mingi ba critiquer papa oyo awuti kofinga mama oyo, nani yango akondimela yo? Nani yango akosepela na yo? Mutu moko akosepela na yo aza te, faut azala kaka ba bato oyo marque na bino, bato bakosepela na makambo oyo, bato ba mesana kofingaka basi, bato ba mesana ko maltraiter basi, bango nde bakosepela na makambo oyo. Mais mibali oyo ya solo, mibali oyo Nzambe asala pai baza baza ya kovimba eh. Keba papa, po ba oyo bakotuta yo bakozala kaka ba mibali lokola yo. Ezala basi te, ba oyo bakobeta yo ezala kaka mibali lokola yo. Yo kasi mibali oyo Nzambe asala nde bamoni ofingi mama oyo kasi basepeli? Ba wana babotama pa basi te, babotama pe na ba ndeko ya mibali. Pe bazali baza na esengo ata moke te, esali bango pasi ba ndeko ya mibali. Yo kasi soki batie batie elongi na yo, ba mibali kaka batu bakolukisa yo bakobeta yo, basi te, ba mibali. Yango bato ya boye faut batiaka bilongi na bango po ete bolinga bomesana kolingaka basi, bayebaka bilongi na bino po ete bo ba basi balingaka bino te. Eza kitoko te ata kigangi yango bozo salela yango na boye eh kigangi yango ekomi na yango lisusu na kobetaka basi. Yango na kigangi na bino bokoma kopesa bato ba maladi, kolingaka basi ya bana mike, kolingaka basi ya ba mikolo ba oyo kutu baza mikolo na bino ya mosika, yango bozo pesa bango ba maladi. Eza kitoko te ba ndeko na ngai faut toluka to diminuer to doser cote wana ba ndeko na ngai mibali oyo ya mitema mabe bo doser po ete eza kitoko te eza kitoko te oyo bino bozosala eza malamu te na bible bokendaka pe ba eglise bolandaka pe ba prière oyo baninga ba ba pasteur bazoleka partout na ba reseaux sociaux na ba Facebook na ba YouTube ba pasteur ya batu bazolala te tango nionso bazoteya soki omoni ke oza na motema mabe omoni ke ozo changer te luka ata pasteur moko ateya yo asambela pona yo asalela yo delivrance po oyo eza vie te. Oyo eza vie te ya kofingaka ba mama mikolo boye mibali oyo ya makambo mabe botika bino bato ya boye yango bobetaka basi na ba ndaku na ba zemi bino batu ya boye yango bobomaka basi eza kitoko te tokoloba po eza don nzambe apesa biso likambo oyo esalami mutu asepeli na yango aza te mutu nionso oyo basali oyo alekaka na media Akoloba, mutu nionso akoloba, biso nionso tokotelema toloba papa komona yango mabe te eza conseil tozopesa yo soki okoyokela biso ba mama ekozala malamu mingi luka ete osenga pardon omikitisa soki okozala kaka ki grand pretre grand pretre ekozala pasi mingi yeba yango kimobange nde ekozala yo pasi Oyo tosalaka efutamaka ata ofuti yango lelo te mais na kimobange na yo yeba ke okofuta yango na kimobange na yo to na liwa na yo okofuta yango moto asepeli na acte oyo aza te acte oyo osali moto asepeli na yango aza te moto moko pe te akosepela na acte oyo po eza mabe nazosala video oyo na. pasi, nazolobela yango na pasi. Boyebi soki heure nini tokomi kote oyo, mais nazosala video oyo naza na pongi na misu, mais nakosala yango po pongi ezali, nazokoka kolala te. Koyoka mafinga oyo kofinga mama, mama mokolo boye. Eh, mama mokolo boye moninga na nga muasi, nazomona ndenge esalami kaka pa na ngai. Eh, Po eza na kati ya TV tomoni makambo epai esalami te po soki tomonaki tolingaki tokezwa mama oyo tolingaki tozwa ye biso nionso tolingaki tozwa ye alingaki alala pe libanda te oyoki papa oyo yo ya motema mabe mais yeba yango ke oyo yo osali video oyo etamboli partout okoki pe kokotela yango pe prison eza mabe kofinga mutu ba betise na ba oyo bazo filme basi mitakala eza mabe bokokotela yango ba prison ba oyo bozosala wana eza bien te ba mibali moko oyo kutu toyebi kombo tokopesa bino lisusu te kombo ya kasa kaida pantalon ezeba eza kombo oyo kutu ya na banzi eza nango malamu tokoloba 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 nzambe nde moto ako proteger biso Batu moto atia biso na mokili oyo eza nzambe botika ko viole botika koniokola batu botika ko maltraite basi eza mabe eza mabe eza mabe eza mabe stop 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 tolingi yango te tolingi yango te tolingi yango te botika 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 po bando kota ba prison po botika makambo oyo tosepeli te soki pe ezalaki ke mwasi asala yango pa mobali tolingaki toloba mutu nionso aza mutu mutu ko maltraite kaka mutu oyo nzambe asala eza bien te yango wana papa oyo soki okoyoka la reine nsinga Yoka conseil na ngai nazo pesa. Naza na esengo ata moke te. Naza na esengo te. Mama batu kuta azangi akomi atika aza su na mayi na makila te azo tala kaka. Atala mokumba. Atala situation aza na ngo. Na ba papa oyo bozo tinda basi na bino ba kendaka ba poto bino botikali. Bokeba po Esika okeyi okenda te oyebi makambo elekaka kuna te ba papa botika kotinda basi po ba souffrance eza cote oyo mwasi akoya cote oyo okoyeba te batu mosusu bakenda ko cale batu na ba centre eh bake cale basi na ba centre kaka po bake bebisa ba vie ya batu okotia pe mwasi ya batu zemi okimi Ba realite eza na ba mboka mosika ba papa na ngai soki boza na mbongo boyaka elongo bino nionso soki pe ke mbongo koya elongo eza te papa tika muasi na Afrique yo yaka na poto yo yaka partout kende koluka vie sima nango nde muasi akolanda yo eza malamu mingi kotinda muasi po muasi toujours ba dominaka ye kaka Muasi toujours ba mibali ba kosaka kaka basi eyebani nango ba mibali oyo ya lokuta wana ba kosaka na bango kaka po mobali ya solo akoki ko jamais akoki kofinga mama boye mobali ya solo jamais akoki kosala makambo papa oyo asali bon na bandi na suki na nga boye oyo aza na matoyi ya koyoka ayoka kanda te kanda te ba amis na nga bo s'abonner pe botia mosapi likolo pe.